NASA, fonctionnaire à l'État, en tant que nutritionniste magasinier, Ngande NASA en charge d'alimentation et détenu à prison centrale. Bon, bah prisonnier Kolia Malamute, Eza Lokuta. Eza Lokuta, en tant que nutritionniste, tout ça la évaluation na kati. Na ba pavillon nyonso pona koye ba banani baza ba manitri. Banani baza en bonne santé. Ba o baza na malnutrition, eza te ke bazo zongo à partir ya prison. Dès l'arrivée déjà ya détenu, tokuta na rana ba ka o ya malnutrition na pelouse. Alors mutoye na malnutrition na libanda, to ko bwa ka ete. Tokotaye na pavillon, to bandi ko landela ye ko lesa ye. En tout cas, en tant que nutritionniste, peut-être ma nutritionniste mo bazo bazo kanga ba ko contredire ngai. Premièrement, na oye loba maki na écran. Matembele bakata kayango badongola kayango te bakata kaka bongo basokolte ezalo kuta. Matembele to sokola kayango après to kati. Mais to dongola kate pona nini? En tant que nutritionniste ko dongola. So bozo pilcher ba légumes ezala ba kati ya singawana ezapena ba nutriments. To kata ka oya makasi mais parti mususu ya se to kata kayango to lambi na matiti na kati po deteni azwa mutu azwa ba nutriments nyonso oza essentiel na kati ya alimentation wana ba deteni awa toza na recette to koma na recette en tout cas banda na koma na makala na sala recette oza verifiable osali mbambola boni na magasin na sali 2 ans na sala 2 ans na magasin recette wana boko kipe ko ya ko verifier. Donc lundi toza kana matembele otolambaka na Thompson. Oui, bien sûr, to tsaka ngona kati matembele. Pour ne pas dire que to kalinga pona temps. Talaka effectif à 15 000. Oza na matembele to yambaka 2900 kg ya matembele. Alors, il faut que épilcher ko sokola ko lamba ya to tsaka Thompson na kati. To lambi ebeli to sokoli Thompson to sokoli matembele to lambi ebeli to bandi ko kabula na ba quantité ya ba pavillon. Mardi, jour ya matembele to lera na fufu. Fufu to lamba ka 60 sacs ya 50 kg ya maïs. Tolambi en raison il y a 300 grammes par détenu, 300 grammes de cru. Masangu oya mubesu 300, manioc 100 grammes par personne. Nde to sala to multiplier par effectif 10 jours, to bimisi quantité wana. Yangwe pesa kangai 60 sacs il y a 50 kg il y a maïs plus 25 sacs il y a farine il y a manioc. Nde na lamba ka jour oya fufu. Maintenant jour il y a mardi, to lamba ka madesu na loso. Lolenge na biso pe libanda tolamba ka madesu na loso. Ce jour la mi madesu na loso. Okoy ko kalinga pe ko kalinga lo côté déjà lundi ko tadia ki protéine animale ala végétal na kati mo ba fibre alimentaire ezali jour ya mardi ale madesu na loso. C'est déjà bon. Na tongo bouye ezanga kati. Tozala bouye na biso na tongo. Tolia ka deux fois. Donc na tongo déjà bouye ezaka chaque jour. Mercredi tozala na soso tolambi soso to tie aubergine soso aubergine. Matungulu na tomate lena fufu. J'ai dit tozongeli recette na biso ya mardi. Donc loso na madesu. Vendredi lokola mokolo lelo ba uti kota na bilili to mondi ndeke tozokaninga Thompson, tozolamba chou na biso na aubergine na fufu. Samedi tolambaka loso tolambi madesu na soso. Mais comme tozana tamuke ba toaleke bele ba four na biso pe. Eza pena ebele te tozoka soso to kati yango mike mike mike. Lolenge ndeko o alobaki bakataka soso na 4 parties na lipeka eza lokuta. Tokata o mike mike po to tia na madesu parce que bakokabwa na kopo ba misule koko ta 3, 4, 5 po na mutu moko. Eza te kazoka oza ndamu wana kakate. Wana eza samedi. E se verifiable pe samedi wakiko ya bokomo lolenge to sala kayango. To soko to tia na kata banzungu nyonso. Kwa madesu eza na grande quantité to tia ka soso na kati pe. En tout cas ekoza la ebele na kati bokomo na ndenge koza la bakolia na loso. Dimanche, tu as la recette ya jeudi, lorsque tu as des sous, tu as des sous, tu as des sous, tu as des détenus. Des détenus pour dire vrai, des détenus en général, il y a deux fois. Tango, tu as un poto-poto, et 15h, 16h, tu as un ration, tu as un ration. Malade, il y a trois fois.